Napesi matondi biso nyonso epa na papa epuis nzambe oyo abateli biso kobanda premier jour ya ouverture esalemaki na papa mbenza tobandi formation na kimia mpe tokomisi lelo na suka na kimia ata moto moko te parmi baseminariste na nga nyonso abeli to azwi difficulté to accident moko donc lokumu ya liboso mpe merci ezongisi mpa na nzambe ezali mpo na yango ntina ya lisanga to seminaire oyo tosalaki ezalaki mpo na kobundisa pauvreté chômage oyo ebele bavandi ndenge papa otaki koloba na biso ke esengeli tosala misala Mosusu ayebaka te eloko nini akoki kosala mpo asunga mpe lingomba, parce que mpo osunga esengeli ozala na yango. Osenga na mikolo nyonso papa papa papa, ebongi mpe osala mosala mpo yo mpe osunga papa. Ezali ebele facilité ya kosala yango ezali ya mikolo moke, ulie to kosala 2 ans 3 ans, tozali kopesa na mwa dire moko ya moke e permettre yo mpe oyebi kosala mosala wana. Mbala oyo tokoki kotangela mpe volume na yango te epa na papa liboso na ngai na kobatelama oyo tobatelami na kosungama oyo tosungami sans difficulté sans problème sans accident dès le premier jour ti lelo toclôture nde eloko oyo naye kozongisa lokumu Mpe matondo liboso na lingomba mobimba mpe liboso na papa ezali yango wana. Merci. Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Liloba ya baseminariste baye basilisi kolanda mateyi ya kosala biloko ya ndenge na ndenge mpo ya botomboli mboka. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa mokonzi ya bule, yamba tosengi bolimbisi na retard oyo ezwamaki lobi na ntina ya programme ya ceremonie oyo. Papa mokonzi ya bule, tozongiseli yo matondi mingi na bolamu oyo osaleli biso. Obateli biso uta ebandeli ya mateyi tuna suka. Yango toyei liboso na yo, Nzambe na biso, kolakisa misala miye touti koyekola. Salade de poisson, bactérel, créoline, savon de ménage pur, savon en poudre, salade, cake, pain au lait, gâteau d'anniversaire, jus de tangawis, insecticide, eau de javel, lait calé, etc. etc. Nani ayebaki ete mwindo akoki kosala misala miye? Elaka na ye na mbanda sanga ekokisami. Mwindo akokoma mondele, mondele akokoma mwindo, kasi na misala to bizaleli. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye! Nkamba oye! Oye, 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 Yerusalemi namba ikunanga tata Nzambi mfumu Yesu ye tata mwana belela. Fait à Nkamba le 9 octobre 1900 2007 tosukisi bongo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Ntango tolingi tosala purification ya mai ezali te bongo totie bamai oyo mapamboli ezali C'est très dangereux. Ngai jamais na yebisi yo abike na otuba mai wana mpo o purifie yango ekoma eau pure. Totie produit oyo eza mpona purification ya mai. Tokotravaille yango pendant 5 minutes. Ah, bayebaka. na kati ya ndako mpe pembeni ya likambo sika ezali. Totali couleur ya mai wana ndenge ekomi, ndenge eyaki na ndenge yango ekomi sikoyo. Donc tokosala bongo pendant 5 minutes, tozali kaka kobalola, tozali kaka kobalola pendant ntango tozali kosala mai. Tolingi kolakisa bino savon oyo tosali yango en poudre. Soki bokokosa minga na kokosa te mpona bangaka awa, oyo tosali yango sur place awa eza en poussière. Baoyo bakozala bango besoin to bakozala na bandami wana basali savon en poudre sur place. Amus yango tosali, toboyi kotia colorant verte, mpo soki otie colorant verte ekosala confusion. Totie colorant ya bleu. Ezali détergent liquide, ezali désinfectant, ezali désodorisant, donc ezopesa solo na ndako, eza kokimisa bainsecte, eza mpe kosukola ndako. Nakanisi oyo ezali deuxième tour. Awa déjà na bureau basi basaleli yango, baza na témoin sur place ya bureau na Nkendolo, pardon, na Mokoto, esika kolia bakwanga. Ebongi ezala mpe masolo kitoko, bandeko bazala kuna te. Place oyo moko yango tosali oyo massacre, tokopesa ndambo awa ekwala papa, mais tosengi ete papa animisa biso. Tokoyiba ata mwa 1 litre, tosengi ye 1 litre parce que bakoki topesa ye 5 litre. Tokoloba ata 1 litre, tokokabela bango bakozala na chance parce que toza ebele, tokokoka biso nyonso te. Tokopesa 1 litre epai na bamosusu. Bokenda komeka oyo lelo, botala bangungi na ndako na bino soki lelo bokozala dérange, bintekwa, bampese, bainsecte nyonso. Lelo osalela yango, lobi na ntongo opesa biso réponse to mpe témoignage na yo. Me nayebi bato oyo ti Kinshasa bayebi massacre. Alors toza komona eloko nini ezoleka na mai wana. Couleur mai yango ekomaki, couleur mai ebandi kokoma, mpe totala couleur oyo mai wana ekosuka. Tozali na 20 litres ya créoline. Créoline oyo ezali formule ya sika baoyo kosala créoline na créoline brut, mais biso tosali yango acide crésylique, le produit. Sikoyo bamama oyo baza na badifficulté mosusu wana, baosupporte yango te, mais na oyo okoki mpe kotia créoline oyo na ndako parce que ezali na créoline brut na kati te oyo solo mabe. Oyo tosali yango na acide crésylique osafa et ndenge tobandaki, ndenge toza kokoma, et puis ndenge tokomi na minute oyo. Nayebi toza batémoin en plus. Bapapa bino bozonga bobokana liboke moko, ofacilité bamama. Nkamba oyo en tout cas ezali awa lokola eza esika ya réussite, biso mpe tokozwa kaka réussite. Mais babike toluka ndenge tokoki kozwa mpo awa na Nkamba bandeko bato 6 mois, bato bazwi kisi awa na Nkamba, bato mpo bato bamona soki moto apambolami na ye. Mais sikoyo oyo okoki kosala bagâteau, oyo koza kosala mapa, okonde kolambaka mapa yango, kotumba yango ndenge nini? Yo kolingi oza na four te. Yaya ndeko, ese kosimba oza na four? Ata oza na four te, kaka na nzungu na yo ya mbodi wana okotumbaka mapa. Lelo esengeli ete na nzungu na yo ya mbodi okotumbaka mpe mapa. Ezali mapa oyo batumbi yango na nzungu, gâteau batumbi yango na four. te, batumbi yango na nzungu ya mbodi, nzungu oyo ya nini, ya mabende ya kilo. Okozwa nzungu wana, na nzungu wana nde okotumba gato na yo, mapa na yo ya mikolo nyonso, meme ya koteka, meme ya kolia. Okobanda kotumbaka mapa na yo yo esika nyonso ozali. Wana ezali lokola four moko portatif, epai nyonso okende, oyo ya Nkamba na yango, okende wapi, produit ebimiselaka yo, ebotaka. Est-ce ozala kobima awa? Bamosusu banda babeta esete kuna, abimaka awa te. Me tolingi tobima biso nyonso awa. Biso mpe tintani biso osali lelo, topesi produit awa mpo ebongisa oyo biso tomonaki na ebandi. Na minute oyo tomoni couleur oyo tokomi na yango sika, tokobenga mai oyo nini? Bino olingi kaka bato oyo ya couleur wana, mosusu koluta oyo ya ngai, parce que ngaka plafond bango kaka basala. To naka kosomba balitre ya mai 350, litre ya mai 500 francs. Oh, mais mai na biso moko wana kotanga, moto aya kota biso mai na biso, abongisi mai na biso, atekeli biso, biso koleka kongondela baninga mondele na yanga. Nkamba 2007, donc 2007 oyo ya biso, 2007 oyo ya bino, 2007 oyo ya biso poso moyindo. Esengeli to avance, tosala mpe eloko moko, biso mpe tobikila malamu. Oleke tozalaka batravailleur, tozalaka batravailleur, esengeli mpe kokoma patron, ozala mpe na ba Nkamba oyo. Eloko ya kosokisa mpo koyebisa bino, eloko ya koyebisa bino, bato ebele baregretter: biso toyebaki te, papa. Mawa epai na moto oyo alingaka, azelaka amona nano liboso. No lukaka, soki oyoki, pakatala mbangu wana, toyokana, tomona nano, toyokana te. Kende omona libela, toyoka nano, toyoka nano. Mosala ekomi trop tard, mais eza trop tard te. Eloko topromettre mpe bino baretardateur ebele oyo koya, biso vers la fin toyebisi bino boye: tozosala remise ya bitanda oyo elakisi bato oyo bayekoli. Naza na équipe oyo ezosala na bekateur, bauta na centre de formation pour apprentissage des métiers oyo ya ICDC, basalaka na bekateur. Bato oyo bato bekateur malamu, nakopesa bango bakombo. Naza na bana basi misato, naza na bana mibale baza ba province orientale na sere. Naza na mwana mobali moko ya tia ebele à partir ya baformation oyo. Nde deuxième fois ayaki koyekola, kosunga kaka, mais dans une semaine seulement, bango basali 2 semaines po makambo mosusu ezalaki ya makasi. Bino dans une semaine, donc dans 7 jours, tozoprofite mbangu tosala savon ya poussière nde baninga basali, tosala savon de toilette oyo tosali savon de toilette mbalo te, mais mbalo tozosala savon de toilette. Tokomi mpe kombo ya Nkamba, toteki mpe yango, détergent liquide tokosala. Pesa kuna, pesa bamusicien po bango kosala musique. Bilamba oyo tosali awa sur place na Nkamba mpona kosukola bilamba, pesa mobango. Nkamba oyo. Oyo ekende na presse. Bon, nakanisi tokomi na suka. Tokenda kuna, okomi avec 10 000 francs, banda na biseli na yo moko oyo eza 40 sorte ya bato. Tozwi kuna technique d'imprégnation de moustiquaire ou bien la préparation ya eau pure, ndenge bamoni awa, tokolakisa yango ndenge ya kosala yaourt oyo. Tolobi mpe tosali, mais tolobi mpe tosukisi te, tolobi mpe tosali nde banda na bato oyo bayekolaki. Nde na nsima tokosenga papa aya kotia meli wana na kati, toyeba ndenge nini ezali. Ezali mama Bayakasana Bahana Antoinette. Mama Makutonda Mangindula Sylvie. Mama Tuzehimo Maza Kirdi. Mama Lusaulu Maya Tony. Mama Mena Kuntwala Josephine. Mama Mateso Balemo Josephine. Papa Théo Shongani Daniel. Maman Njau Ngwala Brigitte. Mama Ngwala Polo ye avoyageaki déjà aza sikoyo na Boma. Mama Landu Mabalunda Kanja Jodeline. Mama Ilanga Bolinga Odette. Papa Miantiamina Fukia Kanda Zango. Mama Tulwenga Lungu Solange. Mama Komunzuzi Marie-Thérèse. Mama Kayindo Bora Charlotte. Okangi porte par la mère chef Maman Ntima Mena Kuntima Julien. Pesa biso matei. Dirigeant, la solo. La solo. Simba na se awa. Tia loboko na se wana, tia loboko na se. Wekweya. Eza makambo eza koyela biso. Balobi bolingo mibeko mpe misala. Tosala mpe ya biso moko mpona kolakisa na mokili mpe ete moto mwindu Aza mayele. Bongo bien bongo te. Na yango biso bato yekoli pesi merci mingi. Tomema sango ya malamu partout tokokende. Miso emoni, matoyi eyoki. Biso nyonso tomipesa. Ya mibale, biloko nyonso tokobanda kosala etant que tozali bana ya Tata Simon Kimbangu, cachet na biso ya mandombe ezanga te. Oyoki hein? Liboso ebanda na écriture. Écriture obandi kosala biloko. Ntango osali eloko wana oti cachet etamboli bayebi ke likambo oyo euti na Afrique, Afrique centrale. Na mboka nini? C'est vrai? Voilà, ye moko professeur alobi yango wana. Wana naza na ya mingi ya koloba te. Bon anniversaire na bino bato bokolia gâteau. Merci.